change pas. On peut acclamer très fort. Ça va crier le jour. On proclamer guérison. Proclamer l'élévation. On déclare que la vie est la mort. On a pouvoir à mon lama. Célébrez mon lama. Célébrez faveur ensemble. Est-ce que tout le monde continue à remettre? Jésus. Oh Satan. Je sens la gloire du Saint-Esprit. Je sens la présence du Saint-Esprit. Je sens la présence du Saint-Esprit. Je viens à proclamer par la puissance de Jésus ce matin. Oh Dieu, tu es merveilleux, Père éternel. Tu es le Dieu qui ne change pas. Le Dieu qui est capable de représenter. Le Dieu qui est capable de représenter. Tu ne changes pas. Merci Jésus. Je sens la présence du Saint-Esprit. Donc, on y met s'il vous plaît. Elle va réaliser pour la moine. Donc, ils ont soufflé dans ma toile. Alors, il y a un Ézéchiel. Il y a un lelo na bandi histoire sida la vie ya moko na moko. Nous avons bandi vie ya sida parce qu'il est le Dieu de nouvelles choses. La Bible dit ne pensez plus aux événements passés et ne considérez jamais ce qui est ancien. Zambabi, voici, je vais faire une chose nouvelle. J'aime le Dieu de la Bible parce que c'est ma présent. Il s'appelle Jésus. Maintenant, il est capable de changer ta vie. Ma vie, maintenant, il est capable de changer ta destinée. Je ne sais pas de demain ce matin. Ce qui identité nous m'appelle encore sur le plan spirituel. Nous sommes ensemble pour bénir la jeunesse et douce. Abi, je rendrai ton nom grand. De la maison Balina comme ça, comme mon nom cette année. Je crois à ces dieux-là. Même la 2 secondes, il peut changer ta vie. Même la 2 minutes, il peut changer ta vie. Le lot. Bonjour, Mané Mouya qui peut. Mais lui dit, même pas sans en merci par la foi. Parce que depuis Nandap, nous sommes abandonnés pour le Bélandaï. Alors, Ezekiel, pour nous deux, je dis, pour mourir dans sa présence d'Andaï, il ne faut pas m'en déjà pour préparer la contre l'Andaï. Comme la femme, il y a perte. Il y a qui l'a pendant tout son. La Bible dit, ayant entendu parler de Jésus. Alors, il y a Jésus. Azanzambo Sukakana Batimete. Azanzambo Sukakana Sakusalasa. Mais il est le même hier aujourd'hui et éternellement. Le col qui nous vient là, c'est possible aussi à Katamakilo Katikatinanga. Mais la chapelle qui n'a conscience d'ailleurs, la chapelle qui n'a montré manaï. Si je peux seulement toucher son vêtement, je serai guéri. Mais le ce matin, il y a un homme à mon affiche. Il y a un homme à mon ensemble. La lota qui n'a pas. Baloba nyosho wako manakata monoko na ye lelo ils ont balongoli identité à célibataire lelo je parle en tant que prophète lelo il y aura même des délivrances il y aura même des guérisons parce que dans ce monde maman me pele maneko souffrir la maladie à makolo et dans ce monde image à mon père spirituel dans la télémie à l'ouba je me passe des jours katana donc il s'en balobinanga il ne comprend pas ça sawa le long s'en balobinanga la liste à bata déception Zamba continue la liste à bata ya consolation il y a mon téléphone le père sans de merci élève Jésus pour s'en dans le nom de Jésus par la foi on a dit Seigneur merci parce que je crois ce matin Seigneur aujourd'hui Seigneur le Sika matamoni non mazoki makoto ko pesa
satara baba. Itaka masota ya masaka baba. Yandana masaka baba. Tu es Dieu, je suis. Tu es Dieu, je suis. Zamboza d'opération, sa cicatrice, tu n'as pas changé. Zambo Miki Sabartima, tu n'as pas changé. Zambo changé histoire de Marie de Magdala, tu n'as pas changé. Merci Seigneur parce que tu es présent. Est-ce que maintenant tu peux acclamer la présence du Saint-Esprit? Oh Saka baba. Le Saint-Esprit a repoussé notre Père et merci. Père, merci pour la foi. On s'est proclamé, on s'est repoussé ensemble, merci. La Bible dit, elle revient, elle est déjà venue. Où les frères adorateurs adorent le Père en esprit en vérité. Oh, Saka baba. Tu es Dieu, Jésus, tu es Dieu. Le Dieu qui ne change pas. Tu es le Dieu qui ne change pas. Est-ce qu'on peut mettre à ma boque pour bien prendre le coup, moi Jésus? Quand on a mon ma boque, ça bien fait. Nous prenons plein dans un convaincu. Même à ta côté, est-ce que vous dites qu'on puisse avoir un cri de joie? On joue presque à confondre. Alléluia. Est-ce que vous pouvez dire Amen? Amen. Et qui matalo bali susu. Amen. Amen. Et qui makasi matalo bali susu. Amen. Vous l'aimez, nous tous a béni. Tous a béni. Lelo makambo rata et pas nanga mais pas ya papa on est pour rater parce que soit tangi bien à kata bible bi likolo ya roi ma place pour roi mususu likolo ya roi mususu to koki ko la bassin ensemble et belé mais ça na batu mususu ça ba pesa bango esprit supérieur makambo na bandeli onga na kolemba na kana yo. Mais nous, tout le monde ce matin, nous avons bâti pour résoudre le problème à mon témoin. Mesdames et bonjour, ton Père Saint-Jean, merci. D'abord, nous avons passé l'émission grâce. Comme au mois de décembre, ils allaient nous ensemble. Presque chaque jour, ils ont un accident où ils ont un salema. Il y a un bateau qui va presque chaque jour. Et je suis convaincu dans mon cœur. Mais ceux qui va jouer qui était, c'est parce que nous sommes des moko à un plan merveilleux qu'on a fini. Alléluia. Et je suis convaincu que dans ceux qui sont bâtis qui sont vivants, on compte à ma belle, la solité. On de la rassasié des jours. On remonte de gloire en gloire. On remonte de succès en succès. Nous sommes déclarés parce que la Bible dit Dieu est derrière les paroles de ses serviteurs pour l'accomplir. Dans la qualité de mon Seigneur Nzam, je suis convaincu ce matin, le coup de Nzam bâti qui est vivant, il y a même le thème qui a changé. Dans la Bible, même dans le mariage, ma cambazo a changé. Dans la Bible, même dans la ferme, ma cambazo a changé. Parce que Nzam, la Bible, a sans Nzam, a multi-système. Alléluia. Et bien aimé, c'est mon ami Balé. Parce qu'elle est là pour y avoir patriarche. Pour y avoir docteur de la parole. Pour y avoir professeur, il y a université, il y a théologie. Je connais mon père spirituel. Et le groupe papa Salilino. Ils ont dit c'est maloba. On dit ceux qui ont sali kabouba mikolo banduni. C'est pour ça que c'est bénédiction. Naïmi ça qui est vendredi. Mon père spirituel nous a papa mbolaï. Akenda rotia na ba chapeau. Azana mituka. Azana mapangu. De ceux qui andimi kwa côté ya awa. Quelle
révélation. Non, combien on a coupé sa papa. Et je suis convaincu. Même pour le ministère d'Angaï, ma caméra change. Parce que nous sommes la même image de la église. Aujourd'hui matin, au sein de la place de la chinoise, même l'américain au côté. Attends, même matin japonais au côté. Aujourd'hui, est-ce que vous pouvez t'amener pour te prendre le coup? Alléluia. C'est mon père spirituel. Il y a un qui me bébé Timothée. Alléluia. Non, je suis dans la joie. Je suis dans la joie. Il y a mon léon à préparer qui n'a suite à la gêne, n'a prié. N'a suite à la prière, n'a l'outil, n'a offrande. Elle dit, même papa soya. Ma caméra change. Est-ce que c'est pas lui qui est mon père spirituel? Si quand on a bête la épaule, est-ce que c'est pas lui qui est mon père spirituel? Aujourd'hui prochain au téléma s'il vous plaît. Nous voilà aussi. Nous avons convaincu. Au téléma s'il vous plaît. Même maman Clémentine, télématine maman. Téléma maman Clémentine. Au fond de l'image qu'on a vu ça. Maman Clémentine de ça. Évêque Clément Michael. On a passé le calibre. On a clairé pour le coup de Yesu aye kopesa bomo. Yesu aye awanase. Yesu aye kopesa bomo. Yesu mobikisi aye Yesu. Yesu aye kopesa bomo. Yesu aye awanase. Yesu aye kopesa bomo. Yesu mobikisi sanzola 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 Yesu pura Yesu kuna aku feli ba tena Merci éternel Dieu des armées. Bible zoloba na pasi na bango babelela ki Yahweh. Nzambe atindela ki bango liloba. Liloba et délivré bango. Posa na biso lelo nesiko liloba na yo epesa biso délivrance. Liloba na yo est restauré bomo na biso. Liloba na yo est restauré ba affaire na biso. Liloba na yo epesa biso salut intégral. Yao yo zamalam. Tango epambulama na kombo na Yesu. Matoi na biso fungwama pona koyoka o Saint-Esprit azoloba pona biso lelo. Na kombo na Yesu tobondeli bongo. Amen. Tobeki mabo makasi pona kolo. Na sengi batangi le biso Bible avant pour bisika na biso. Le terme quoi sur Bible atangi la biso. Tozana Genèse chapitre 27.
Pour gagner temps na biso pour tanga 4 versets. Pour na premier tina 4e verset. De quoi soit tanga la biso. Je le nom de Jésus. Amen. Isaac devenait vieux. Isaac a commencé mubange. Et ses yeux étaient affaiblis au point qu'il ne voyait plus. Miso na ye lembi nandenke azomona lisusu te. Alors il appela Esaü son fils aîné. Abengaki Esaï mwana ye ya liboso. Et lui dit, ayebisi ye boye. mon fils, et lui répondit, abi mwana ngai ayanoli iyo. mais voici. Tala. Isaac dit, Isaac alobi, voici dont je suis vieux. abi tala na komi mubange. Je ne connais pas le jour de ma mort. Nayebi mokolo ya liwa na ngai te. Mais maintenant dont je te prie, sika unazosenga yo. prends tes armes, ya musala. ton carton et ton arc. Ozwa lance pe tolotolo na yo. Va dans le champ et chasse-moi du gibier. Kende na zamba olukila ngai nyama. Fais-moi un mets comme j'aime. Osalela ngai cuisine na ndenga na lingaka. Et apporte-le-moi à manger. Memela ngai mpona kolia. Afin que mon âme te bénisse, afin que je meure. Pote molema na ngai epambula yo yambote ngai na kufa. Amen. Zamba pambula maloba na ye. Amen. Merci tobeti mabo tofani na kombo na Yesu. Na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu. Tika lole koma favorable pona yo na kombo na Yesu. Tika yawe nsambe a visiter lelo na kombo na Yesu. Bandeko tozana esengo mingi na poko na tongo alelo. Zambe azolokumu mingi na ndenge tokutani. Nazo pesa merci mingi na Nzambe na makoki akotisi biso na kati na wesika. Prophète Ezekiel alobi tokomi na décembre azana raison chaque jour bato bazokufa. Même ba mususu basambelaka pe bazokufa. Même bato bazana mbongo bazokufa. Même bato bazana ba poste ya minene na misala bazokufa. Mais présence na yo, existence na yo, et un témoignage quelque part que même ceux qui ont mis mon pamba, Nzamba yebio, Penzamba zolinga yo, Penzamba zana ba respect na ba raison à sérieuse na bomoy. Nazo bisa mutumo na tongwa lelo, Bible lezolo baboye, mbwa ya bomoy, alekilio ya rokufa. Pe Bible lezolo baboye, elikeza na bato bazana bomoy koleka bato basiba koma bibembe. Ndenge yo zana bomoy de l'autre le 5 décembre nazana kondi makelelo ndenge musali azan prophète alobi Nzambe azobanda na mutu moko mubembu ya sika kolo apambula yo kolo apambula yo nazo pesa merci mingi na mwana ngai prophète Ezekiel pona invitation apesi ngai lelo et même koya na ngai na kati na wesika eza témoignage ke aza mwana na nga na ukai kuya te ye ayebi nazana ba programme mingi d'abord na kati na église esika na paroisse nazokamba même na église na biso mosusu eya na victoire nazana protakasavu nazana programme kuna epuis bamakambo mosusu mais lokola mwana alobaki papa nalingi oza na biso les 5 nasali tout opuskile programme mpo nazala Nzambe apambula yo parce que soki mwana aza mwana na yo ata afandaka na esika nini fo okoma wana parce que esika mwana akomi nzela ezali so molai mpo na yo te esika mwana akomi oza na question ya kotuna teke eske terrain eza praticable non il faut okoma mpo mwana aza wana Nzambe apambula yo Nzambe apambula yo wala bandeko nazo partager na biso maloba na Nzambe na tongo alelo sur la bénédiction du Père. La bénédiction du Père. Omoni batming bayebite. Omoni mukili tozo vivre. Monde tozo vivre. Eza na monde spirituel, monde ya ba esprit. Eza na monde physique. Monde ni nazo benga monde ya ba esprit. Nzambe ye moko azali esprit. Saint-Esprit azali esprit. Ba ange bazali ba esprit. Diable azali esprit. Ba démon baza ba esprit. Bazana ba système ba makambo belé tozo maîtriser angoti.
même profondeur ya nzambe toyebi yango te, même profondeur ya satan toyebi yango te, mais toyebi mutu moko Jésus de Nazareth oyo ayeki opomisa biso capable. Alléluia. Monde oyo tozobika na bino eloko ebebisi mokili eza nini? Eza eloko moko. Eloko bongisi mokili eza nini? Eza eloko moko. Mokili oyo tozovivre na bino ezokufa mpona eloko babengi malédiction. Est-ce que vous avez malamu? Malédiction ezali action de maudire, mais action ya kolakela mabe. Mais soba lekeli mutu mabe nini ezosala makati na ye malheur ezoya likolo na ye. Est-ce que vous avez malamu? C'est-à-dire so mutu azobika na se na malédiction eza na moko makasi ya malheur ezoya likolo na ye. Nzambe apesanga révélation moko kala oyo nazotambola na mikolo nyonso oyo nazondimela meme lelo ntango naza na esika oyo. Nzambe alobi na ngai alobi Clément, omoni meme bato bayaka na église eza na bato bazwi na se ya malédiction bazali bamusu balakela bango mabe basalela oyo moko te na motema mabe parce que ndenge yo oza boye parfois oza na eloko te, mais na village bazoreklame biloko mingi epani meme na capitale awo moto oyebi koza na eloko te azosenga eloko yo oza nango te, mais opesi te ekomi mabe ifoloba mabe mpona yo. Eza na bato bazoloba mabe likolo ya moto yo oza mwana mwasi oyebi no problème te obali baboti no basali confusion soit na motema mabe soit bayebi te bazwa dote na yo balesi moto asengeli kolia te bilakeli mabe bandi kolanda yo na moto asengeli alia mbongo na ngai balia yango ya kosimba mwana na maboko te ya kovanda na libala wana te. Est-ce que vous comprenez ma malédiction zoya? Mais oza innocent oyebi eloko moto oza innocente mais malédiction ezolanda yo. Osali mosala ya maboko ozwi mbongo na yo mais moto okoki kopesa bato mosusu baza na droit te bayebi kokendaka na mosala bayebi te bafutaka yo combien bayebi te mpo ya banda tomoni bulamu ya mosala na ye te. Alléluia. Ndenge toza boye bato bayinaka biso meme na makambo biso toyebi te. C'est pourquoi bozomona bato bazobeba, c'est pourquoi bato bazali ko avancer te. Tanga malamu na kati na Jérémie, prophète Jérémie alobi Dieu a formé un projet. Et ça projet ya paix ya bonheur. Donc mutu nyonso na mokili oyo surtout bana nzambe il faut yebaki azobika na se ya projet moko ya nzambe ye moko aza projet ya bonheur ya nzambe jina yo ekotikala ndenge eza te. Il faut na mayangani ya lelo na nsima nango yo avance obanda départ ya sika. Nzambe alobaki na ngai alobi tala secret ndenge boza na prophète Ézéchiel chaque fois ki azopambola yo nini ezosalema ntango azopambola yo na ngambo mosusu bazomodire yo mais soki babénédiction epese mingi c'est alors que yo kolonga. Oyebi babalance na biso ya kala n'est-ce pas? Toyebi balance électronique de babalance oyo ezalaki na otie poids na mopanzi kote mosusu otie poids mosusu mais soki bazomodire yo ozana na babénédiction toza na ntango bapambola yo te yo ozaka ndenge oza wana maintenant bénédiction ezotonda na ngambo mosusu yango nde ezopese mingi yango vino eza malamu te. Nzambe alakisa ngai eloko wana na vision depuis aloba napesaki merci e na pratike eloko wana na ye na mwana nga moko aza na si akotémoigne yango. Bato na kati na église namoni bato babandi kobonga. Alléluia. Bato babandi kotonga bandako ya minene, bato babandi kobembuka voyage ya kotambola mpona kotambola te voyage ya mapamboli. Donc naye komona ke nzambe akosaka te même yo komona tanto kosamble ntango okokanga makambo na koyebisa yo makambo oyo ekomoni na esika mosusu. Omoni tosambelaka mingi mais tokomprendre makambo ya nzambe te. Alléluia. Eloko ya mibale oyo bongisaka moto c'est la bénédiction, lipamboli. Alléluia. Bénédiction likolo ya moto eza eloko moko monene. Bénédiction esalaka eloko nini kati na moto
eloko ya liboso bénédiction et protégeaka mutu. Mutu aza na bénédiction, mutu wana bapamboli ye. Nazobenga bénédiction te d'abord lokola kozana biloko. Kozana biloko eza conséquence ya bénédiction. Mais bénédiction en soi ezali loko moko monene spirituel oyo ko comprendre te soki bénédiction ezali likolo ya mutu. Mutu aza na se ya protection. Même ye, même biloko na ye. Totangi na esiko na ko expliquer za pona Jacob azopambola ye. Mais makambo ebandi na Esaïe. Mais Esaïe a mérité bénédiction te et que pas neki na ye. Nzamba pambola yo. Mais na sima ya ko pambola me pa ya papa na ye na bénédiction ya père. Jacob azotambola makambo se komi automatique. Bokilo na ye akutana na ye. Alinga dribble ye, a changé ye likambo ya liboso. Ya poni mwasi mususu ya pesi mwasi mususu. Moi na lubina ko travailler lisusu 7 ans pour na oyo. Il a travaillé 7 ans plus 7 14. Mais ayoke mawate. Alobaki nasaila ye musala po ba futa ye. Musala sali. Il a changé son salaire autant de fois. Nasima mwana mobali azotatula sepesinga lobi ayebisi bana ya papa na lobi komoni papa na bino aza mutema mabe soki nzambe ya tata na ngai aza na ngai te nde na bime pai na bino maboko pamba malgré musala na zosala eza na bato mingi basala ya misala meme na babiro meme sika nde na bateka babimaka baboko pamba a cause ya kozanga bénédiction. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo. Bozoyeba malamu Esaïe alobaki akoboma leki na ye mais lokola aza na bénédiction ya père likolo na ye azalaki protégé. Même bandoki, même esprit de mort ezotambola tambola. Moi je crois que ti oza sikoyo eza protection ya bénédiction ya Nzambe. Nzambe apambola yo. Bino boyebaka te bandoki babangaka bino bino nde bobanga bango. Et ça, on a besoin de nous. Dans la même Bible témoigné, dans 1 chapitre de Bible, celui qui est en nous, nous ici, est plus fort, plus grand, plus puissant que celui qui est dans le monde. Quel monde? Monde des ténèbres. Alléluia. Bénédiction. Nasia ko protéger mout et puis ça cahier progrès à tous égards. Tango landi mpaka Jean denge na ye azo pambola mwana na ye azo loba adobi je veux que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé. Bénédiction peut se procréer à tous égards. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce qui moutoisana c'est à procréer, nous soyons ça les eaux réussir. Alléluia. Alléluia. Au commun, ce qui bénédiction est à l'école na yo, au bundano ko kono muke. Nzambe apambula yo. Au kobanda komona, ozola lozosu kamakambo zo sa emela yo. Obanda komona Nzambe azo dévancer yo même na ba bénédiction. Makambo na nga lobi azo fabriquer te. Na kanisi mingi bozali awo. Nani lelo koko na ba invité na États-Unis na New York aboy. Non, pas bazo kota même abonde li bakende. Mon fils azana simayebi combien de fois même chaque matin azana nganda komoko. Comment tozo discuter na ba mindele pona kotamna lobi te. Dans une église, dans une assemblée. Alléluia. Badembe nous faut assister à la conférence mo na New York. Ngana ukenda oleka na interview te. Ngana kufuta billet ba on ba sanction te. Mais le colo ba insister na soit délégation ya bona ba safety na zana ba passeport na zana na passeport na ye. Akende azonga meboki mate bozonga. On va toujours dans ma canisse à Rokimi.
Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Ce sont des choses ezoya ye azonda mukolo moko na vai na zaki pressé na bim. Maintenant mutu moko batinda kya solana ngai mundele na bisela lobi s'il vous plaît kata masolo na yo na zama kamusu ya kusala so ina za libre na kusala aussi. Et de temps en temps azos kelenga est-ce que comme liberté na bité tozana premier matanga ya muninga moto zo kundaye tosono ka lengi. Mais ne vu que ceux qui m'ont dit la bengi au kusanga pongi. Est-ce que le boutananga? Donc c'est-à-dire ceux qui bénédiction et ali kolona yo. Et ça na makambo ko surprendre yo. Auto benga ba surprise agréable. Nzambe apambola yo. Bénédiction likolo ya mutu. Et c'est lui qui assurer même croissance na ye na ba domaine ebele. Yaso mutu apambulami na ye. Nzambe apambola yo. Donc makambo ezele bele bénédiction ye posala katina mutu. 2. Posana bénédiction sorte mi banatiki malédiction parce que une malédiction te na kena makambo ya bénédiction du Père. Alléluia. Posana bénédiction na décret mi bali. Posana bénédiction divine. Le pamboli mutu. Nde esika makambo ezobandela na kotanga na Genèse de Bible ezoloba tant Nzambe asalaki mobali mpe mwasi asalaki mutu Nzambe apamboli ye même kobotana ye Nzambe apamboli ye mutu oyo azali na tata na mama te ye moko nde akozala tata mwasi nde akoma mama mais Nzambe asali na pamboli bango tobenga bénédiction divine. Nzambe apambolaka mutu ye moko apamboli bénédiction ya mibale eza bénédiction ya mutu azopambola mutu mosusu. Alléluia. Nalingi comprendre que na kati na bénédiction ezali d'abord spirituelle. Bénédiction ebandaka na kati na molimo. C'est vrai que na mutu na langage courant tokoloba ke non omoni par exemple nalobi mwana nga pamboli ngai na montre oyo. Alléluia. C'est-à-dire apesi ngai cadeau ya montre na bengi apamboli ngai na montre eza moko na balangage. Langage ya bénédiction likolo ya mutu et eloko munene eza nini? Bénédiction ezali consécration. Bénédiction ezali mise à part. Nzambe atie pembeni obanda makambo moko spécial oyo kusala na ye eza mise à part. Eza na bato eza déjà mise à part. C'est comme ça que Nzambe azoba na prophète Jérémie alobi nde Ezekiel kobanga te oza mwana muke mais tango oza na libumu mama na yo nano ayebi papa ayebi te moi je t'avais mis à part. C'est-à-dire oza déjà otiami pembeni. Donc bénédiction ya Nzambe esalama na bato mingi na libumu ya mama na ye Nzambe apamboli ye. Mais tango okobima na mokili oyo okutani na malédiction bénédiction ekomona na te. Okomi lokola motu moko ya libaku mabe tout ça. Nzambe atinda motu na mokili te aye kosouffrir. Nzambe aza toki te. Nzambe kobanda zokela keleloko ya mabe te akela motu ya mabe te. Motu nyonso na ndenge azali po apambola. Naza na témoignage même ya mariage na communauté na biso. Nzambe akamwisa ngai officier militaire abali mwasi na ye me mwasi makolo nyonso mibale ezosala paralytique asambelaka na paroisse na biso mosusu. Maintenant ntango bayebisika na pambola mariage comme d'habitude ngai avant na pambola mariage ya bato avant na tuna mituna liboso ya bato na kosenga lisolo na bango basire ngake basalisanga mosali ya pamba te na tuna bango est-ce que olingi mobali oyo olingi mwasi oyo problème moko eza te ke okoya kochange posiko kotina ndako olobaki ete boye na boye ayebisi ngai c'est alors ke ngai nakotia maboko parce que nakotia maboko na précipitation te. Est-ce que bozolanda natuni officier wana aza major alobi na ye est-ce que olingi mwasi oyo tozali na bango na tata ya molimo na bango ndenge prophète Ezekiel azali
ali papa na lingi abi kutu ngalobi famille no ba lingi albi mama na biso kutu alinga ye koleka ngai. Pourquoi na bande kutu na ye boyebi na tu ne pona nini pona azali na déformation ezomo na batunyo nyonso tango alobi na tunie ba mitune bele parce na kotuna mituna za na soni te na tuni ba mituna tuza biso na bango na silisi ba convaincre ngai na ebisie sikoyo mwasi asala miseli ya usana albite ngai na kubanda kusala na isika na yi soki na kozala empêcher na kozile mwana ya musala ou bien leki moko epai na bango epai na biso abanda kotravailler mpo na ye mwana mbala na makambo alobaki c'est ça makambo asa bambulaki bato bayaki bainvite moko atravaillaka na Chabani Décor abisala papa ko permettre na so ba image on a chanté de na ko peso te au moins autorisation ya ba marié tala ye lokola mama na ye Zambe apambula yo pona mwana papa na ye c'est du sacré amonte dete oyo akosimba te mais lokola na Kinshasa batu nyonso baloba pona batu nyonso ndenge moko so matina bis akofinga ba pasteur na bato basemble te pe babakisimalo. Est-ce que vous avez malamu faut ko éviter babila kelima be mustuzana ngwezi utina babiloko wana o semble ko lozo semble te okolona ko sala boy mais aussi longtemps que oza discipliné te ozana passe nzambe apambula yo nazo continuer pona koloba. Sixième point, fils ou fille spirituel azali prêt pour na kosala sacrifice pour ete tata na ye asepela. Alléluia, alléluia. Tozana exemple ya Isaac. Dans na zolo ba sacrifice eza na sens ya mabete, na sens ya malamu. Omoni Isaac, papa na ya kangi Isaac. Merci. Professeur Monina le minute okati ngai. Oza libre. Aho nazana bokonzi na yo. Alléluia. Omoni Isaac. Isaac bakanisaki ke azaki bébé. Isaac avait à peu près 25 ans. Ce garçon moko ya 25 ans azali awo. Bato bombaka âge na ba mais ce qui est à volontaire. A telemi to mone ke mutu a 25 ans ye. Au mona ke mwana mobali a 25 ans eza facilité au côté ye pokate mutu. Pour tumbaye le kolambe. Ce n'est pas facile. Alléluia. Ndenge âge na biso ezali ko avancer, makasi na biso aussi. Mais comme c'était son père, Abraham, alingi a sacrifié ye, mwana atikali boy. Ti andimi sacrifice. Mais ce qui a za mwana yete, alingi andike ka likofi moko, mubange wana Abraham na mabele, peti akimi. Alléluia. Kaka moko, mwana 25 ans, vigueur nyonso ya jeunesse zali. Makasi nyonso ya jeunesse zali. Soit tangili koshi na ye, a pointé père koko wana ya Abraham. Donc koko wana linga telema. Basan koleka, ono azama Christ. Zamba pambula yo. Soki toke na ka ya Jésus amoni film ya liwana ye somo denga goku. Zamba azota la décision na vie non père que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite. Alléluia, alléluia. Vous voyez ce que le fils fait pour son père. Alléluia. Moi nazo sala pona tata na ye. Prêt ya ko sala sacrifice. Prêt même ya ko la nzala pour papa ali. Est-ce que vous avez malam? Ya kozanga bilamba pour papa alate. Je me rappelle maman moko bakangaki na makambu ya sida. Mama wana prophète akoko yebaye mama bintu
mais maman wana eyebana ki bakoma bato batangisa bato bazana ba sida parce que bangaja ki mais mukolo moko azobela makasi babengi toke pona kosambela pona mobile na azali na voyage na chikapa tokomie pa na ye tosambeli esi ngamona zokanisa na mutu so tosambeli so na yebaka na erozo na quelque chose na tikile pona monikaka na miso moni bato bazana pasi en dehors ya maladie azana pasi tant tosilisi alors père bokende te akoti na chambre na ye abimisi makaya ya corona apesi ngai na los tozalaki na mwana moko ye ayebi aza nécessaire na maboko na ye akomi mpe berger roger azali sikoyo na poto mais ye aza mokambi na bango ayebi ye tozalaki na ye natali mpo nazwa biloko wana mokanisi ezoyebisanga na boya yango esi ozolanda malamu donc likabu ya motu ya pasi makanisi elobi ye nalingi nakabela ye makaya oyo loso oyo bakabeli ye motu ya mawali ya yango ngai nazwa nabakisa lisusu parce que ngai chaque fin du mois donc soki eza moke 3-4 saki ya loso bapesanga na église nde makambo nazotebino kosala yango est ce que vous comprenez donc 3-4 basemoule parfois 3-4 sacs pesanga babilo donc soki nakei na église mutuka nakei na mutuka ya monene jiko eza na bisiki ya monene mpona kozonga na babiloko kuna uti magasin salama ndengwa mais ngai natali ye ngai naza na baseki ya loso yazokoyelanga bakopo ya loso na makaya naoki pasi mungongo elobi na ngai oye kobikisa yezuwa yango alleluya alleluya mungongo biso kokaba kopesi ete kabele mutu mususu me yozuwa yango natuni omutu nazwa to natika nazwaki yango nyonso bayitika na si nazwaki yango nzambe apambula yo nzambe apambula yo c'est-à-dire mama wana amata ba niveau akomi capable ya koya na dîme na ye kopesa ngai yango donc akomi na mosala ekomi normal mobali ekozonga ye mpe maladi mwaye te ti lelo nzambe asala mosala kati na bango et ye atravaille parmi bato bazotravaille na kese église na biso nzambe apambula yo nzambe apambula yo nalobi likambo ye na micro mpo meme ye akosepela mpo bango balinga kotémoigne déjà basi bayebi alobi bato bazali nango yaka na ONG na biso tala ndenge nazali nzambe apambula yo nazotalisa mpona koloba mpo ya suka na fils spirituel le fils. La fille spirituelle ne trahit jamais son père. Alléluia. Alléluia. Ne trahit jamais son père. Azala kufa, azala zana pomoy. Tila utrahiri. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Maintenant nazokenda pona kusilisa. Muto akozo bénédiction ndengeni. Alléluia. Pour mon texte natangisaki bino totangaki yango ya pamba te totanga ipo makambo eza wana eloko ezoservir biso na leson na biso motu wana kombo na ye Jacob bapombomaka ndenge nini ata nzambe asa pambula yo ata nzambe asa bongisa avenir ya malamu mpo na yo eloko ya liboso nzambe aprepara bénédiction na yo ezala active epai ya mutu akabeni onga na yebi me faut pas activer bénédiction na yo même na ministère monaka mutu aza déjà appelé me bakokonsacre ye c'est parce que activer bénédiction na nzambe likolo na yo même ntango bazokolisa mosali ya nzambe Josué nzambe ayebisi alobi ayebisi Moïse alobi kamata Josué mwana ya Nun parce que aza na esprit ya nzambe kati na ye otyele ye mafuta
Il y avait déjà quelque chose en lui. Salayam. Au moment Abraham, l'homme que Dieu avait béni, il dit je rendrai ton nom et je te bénirai. Mais là on est ambassade. Abraham pour côté na ba bénédiction na ya kokoka. Il faut que tu aies Melchisedec. Bakutana na cheveux na lukoku wana. Esika ya komekana ne kombelo kwana elobi. Cheveux ezali balance. Bakutana na kati na esika wana. Abraham abimisaki quelque chose azana. Abraham abimisaki quelque chose zanango, babengi ango abimisi jim de tout wezalaki na ye. Apesi par mutuana apesi lipa, apesi vinyo. Nganga Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Abraham apamboli ye. Mais azaki na bénédiction ya Nzambe. Abraham apamboli ye. A activé bénédiction katina ye. Est-ce que vous comprenez yango? Alléluia. Papa oyo avant kufa amoni akomi vie. Tant na bande ko tanga esiko na ndako même na butu avant na ya na tangaki en lisusu mbale aso na sekaki na lobi Nzambe merci po ngai na kufa sikoyo te. Abraham azopambola mwana amoni alingi akufa parce que amoni bande kuna ye mususu ndeko na ye Ismaël akufaki na aji akomaki na ngowana. Ayebisi mwana alobi na yebi mokolo aliwa na ngai te wi poli wa yake tinda nsango te minali na pambola yo avana kufa. Mengana zokaniseke yo pambola mayo sikoyo kapo na liwa te bozana raison ya kobanda pivi ya sika ya ko bénéficier bénédiction na yo. Alléluia. Alléluia. Et na maloba wana nde apambulaki. Abraham vit na Jésus et changement na katina ya. Alléluia. Tozo mona kaka na mutu. Lokola ndenge musali ya Nzambe alobiao. Mutu azozwa bana na ye. Ya sana bénédiction ya père azomema bana koko na bango apambula bango. Nazolo pona Joseph en Égypte. Na chapitre 48. Bible ezoloba bayebisaki Jacob akompe mubange miso ezomona malamu te bayebisie mwana na yo Joseph aye. Alléluia. Bobungisa 7 points na tangisi binote. Soki mutu aza mwana ndenge mwana bengai merci. Ndenge mwana abengi ngai na ye. Soki mwana bengi yo oki mwana ye elo nego salam même soki oza faible nanzo même ozobel okosangisa force. Joseph alalaki na mbetu ya maladi ayoki mwana balobi Joseph akanisi Joseph amemi pa en Égypte ozoloko ya koli akanisi Joseph oyo atia en contact na roi ya Égypte apambula ye roi saela ba malamu abino pour na Joseph il faut na bota makasi yasi na pambula mwana Nzamba pambula yo nazotinda teke prophète asala yango omoni ezala ba mikomusu na kendaka na bureau kuna makolo na shwa na ngai moko me natiki mito bisatu na ndako na kei na zongi ezala batana kota même na babiso oyo bato bakotaka ya ba 207 na lingana kota na yoka ba masolo kuna sone zanga mona vola mto abete na solo azali na babiso wana même ya mila yoyo oyo ba masolo soki ya politique soki ya bal soki ya ndengeni tokaka yango kuna awe mama moko la ndinga ba papa okay we moko bien toko basi ba ye aya pesi ngai 1000 francs na ye mais mbele ya zana mbongo mbele ya zana mbongo ya zana mbongo ya zana voiture mbele ya zana voiture
ayebisinga alobi napesi na merci mama alobi apere loba atali loba ngai nayebisi mama tozala sérieuse na makambo ya nzambe kaka milo oyo naloba liloba. Est-ce que vous comprenez? Maman tozala sérieuse soko ozangi mituka mibale mobali akena moko mosala yo tikali na keti na yo kaka milo oyo na uti kosala mosala na biro nyokola ngai papa naloba liloba te asikali pipere na comprendre mais na obakisa tikende na yo soni esali yo zotikali nzambe apambola yo ntango Joseph aye pere ayoki Joseph aye asangisi makasi na ye anyati na se aye na bana mibale Ephraim na ndeko na ye na Manase apresente ye atuni ye bano banana lobi depuis na ye na Egypte bano na sina bota bango mibale ya mibale oyo papa yebisi ye alléluia yoka mystère ya bénédiction papa lobi bano mibale oyo nazopambola bango na kombo ya oyo ya liboso Ruben na mibale Simeon bakomi lokola bamapasa alléluia bénédiction ya nzambe echangeaka mutu soki eza na mutu moko aza na mbongo na famille na bino yo okoma lipasa na ye bakomisaka ye bokoma bino mibale abi ye nazopambola ya liboso lokola ya liboso naza na ye wakomi lokola bénédiction kozwa eza kokote lokola moko na bana na ngai pamboli bango e alipa kozwa par moko na bandeko na bana na yo na bandeko na yo tala mzamba asala nzamba pambola yo nalingi nakufa lukila ngai nyama omwendi kamuna lopeli mpona mamane ya 1000 francs lukila ngai nyama lambela ngai na verset 4 ndenge molimo na ngai elingaka. Mon frère bapambolaka mutu avant malobe epima avant geste esalama molimo nde epambolaka. Omoni soki mutu asali yo mabe yo lobi na ye nzambe apambola yo eske eza verite? Nzambe apambola mpona yango te. Tala soki motema ya mutu eza na basi apamboli yo kima kondima te luka mwa ye obungisa na ye. Mutu azonyokwama azopambola yo te azobakisa malédiction likolo na yo. Ayebisi alobi lambelanga nde motema na ngai elingaka cetalobi nakosali na kopambola yamoni bamapamboli mingi ezali kaka je kaka ya pamba ya kokisa mobeko ya bénédiction mais eza na esika te a cause parce que ngai nalingaka so nalobi yamba lipamboli oyamba mpenza lipamboli ya solo oyamba mopepe te oyamba lipamboli. Est-ce que l'andi malam? Est-ce que l'andi malam? C'est-à-dire, bapesi en condition, il faut poser ba acte moko salamaka moko yango nde commission bénéficiaire ya bénédiction. Mais aza mwana na ye, ozomi tuna teke mwana na ye moko akenda kosenga ye. Est-ce que ya aza mobola te? Parce que petit wana yibili pamboli ande kuna ye aza chasseur te. Azwaki nyama wapi na lupango ya papa na bango ya bibwele. Est-ce que vous comprenez? Jacob azaki Isaac azai mobola te. Azana ba lupango ya banyama mais mwana wana ya liboso a comprendre ki secret ya bénédiction te. Akeya umeli tinde kuna ya dribble azuli pamboli na ye do makambo ezebele basiba te bino yango. Nzambe apambola bino. Ya mibale lipamboli soki mutu amérité yango eza na malobe eza na geste. C'est pourquoi bomoni to prononcer malobe likolo ya mutu. C'est pourquoi bomoni to imposaka mutu maboko. C'est pourquoi moni ko pokola mutu bafuta ya bénédiction. Bakosala geste moko prophétique pour la bénédiction ya mutu. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Donc c'est un geste prophétique. Je me rappelle une fois, l'église, mwana moko ayeko pambola ngai. Azaki na anniversaire na ye.
aina mbongo ya anniversaire apamboli ngai mbongo ezali komonana saint esprit alobi na ngai ye kopesa ye otie maboko te simbe na loboko omatisa ye amata na estrade na nsima tika ye azwi deja van ya koma effectivement likambo nasalaki ngai namonaki un geste moko bizarre nzambe akoloba ke moto oyo lipamboli nepesa ye mbote na loboko opesi ye mbote c'est fini okotisi ye na kati na grandeur na cour ya bagrand akoti na cour wana mpo makambo ya basako likolo ya Ezaïe ya Élysée babwakele ye kazaka bazwi kazaka babwakeli ye acomprendre eza apele ya nzambe abandi koya keba na bageste prophétique surtout bino bato bozokambama na prophète keba na bageste prophétique bageste prophétique za mingi okoza lobondeli mingi abisa alobi te moto oyo yebisema lobobuyi me yo néglige olobi anga si oloboboyi te mpo ana bondelaki mingi obote ezoya te me ntango mosakoli alobeli ye maloba akonsidere yango azongi na ndako nde bandeli ya bana kobanda na Samuel bana babandikati na ye nzambe apambola yo nzambe apambola yo nazokanisa ke nazwi deja temps ya matei tambola ye makambo mosusu etikali me mokolo mosusu nakoteya yango tala makambo nazoyebisa yo naza na verset moko biblique na mukanda ya Hébreu chapitre 13 verset 8 Bible ezoloba nini Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mêmement, Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bible est même quand on a hébreu. Bokeba, pour oya sala promesse à za fidèle. Samba za fidèle. Nan fidélité ya nzambe. Yango lelo na kolekela na maloba oyo. Nazolinga na sambela pona bino. Est-ce que bondimi yango? En fait, tango prophète a ebisinga papa likolo ya bénédiction du père. Alobi eloko mwana sengeze eloko monene bénédiction du père. Na yaki awa matin na teyo. C'est bon na présence c'est maman systématique de matin na teyo pour nous préparer yo na bénédiction. Mais en fait, il faut nous prendre la Bible. Est-ce que vous l'avez dit, madame? Pour nous prendre la Bible. Et là, nous avons les années. Nous avons prononcé bénédiction pour la Bible. Nous avons dit que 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 akobongisa offrande na ye akoremettre na maboko ya prophète Ezekiel na nsima na prière na kosala aosambela mpona confirmation ya makambo na lui. Est-ce que bozolanda malamu? Est-ce que bozolanda malamu? Parce que nayebi ke lelo okozala surpris na makambo na zolo. Parfois bato bakanisika ke non ngai lokola papa alingaka ngai mingi aopambola peti akimi. Alléluia. Kaka moko mwana ya 25 ans vigere nyonso ya jeunesse ezali makasi nyonso ya jeunesse ezali so akangili koshi na ye apointe père koko wana ya Abraham donc koko wana alinga telema basankoleka ono aza makristo nzambe apambola yo. Soki tokei na kai ya Jésus amoni film ya liwa na ye somo ndenga kokufa. Nzambe azotala décision na lui, non père, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite, que ta volonté soit faite. Alléluia, alléluia. Vous voyez ce que le fils fait pour son père.
alele mwana azosala mpona tata na ye prêt ya kosala sacrifice, prêt même ya kolala nzala mpo papa ali. Est-ce que vous avez malamu? Prêt ya kozanga bilamba mpo papa alati. Je me rappelle mama moko bakangaki na makambo ya sida, mama wana prophète akoko yeba ye mama bintu, mais mama wana eyebanaki bakoma ye bato batangisaka bato bazana ba sida parce que baengagaki ye. Mais mokolo moko azobela makasi babengi toke mpona kosambela mpona ye, mobali na ye azali na voyage na chikapa, tokomi epai na ye tosambeli esi nga mona azokanisa na motu so tosambeli so nayebaka na elozwa na quelque chose natikile mpona moni kaka na miso moni bato baza na pasi en dehors ya maladi aza na pasi. Ntango tosilisi aloyo pere bokende te akoti na chambre na ye abimisi makaya ya korona apesi ngai na loso. Tozalaki na mwana moko ye ayebi aza nécessaire na maboko na ye, akomi mpe Berger Roger azali sikoyo na poto, mais ye aza mokambi na bango ayebi ye. Tozalaki na ye natali mpona zo biloko wana mokanisi ezoyebisanga na boya ya ese ozolanda malamu. Donc likambo ya motu ya pasi makanisi elobi ye nalingi nakabela ye makaya oyo loso oyo bakabeli ye motu ya mawali ya yango ngai nazwa nabakisa lisusu parce que ngai chaque fin du mois donc soki eza moke 3-4 saki ya loso bapesa ngai na église nde makambo nazotebi nobosala yango. Est-ce que vous comprenez? Donc 3-4 basemoule parfois 3-4 5 pesa ngai babilo. Donc soki nakei na église mutuka nakei na mutuka ya munene jiko eza na iski ya munene mpona kozonga na babilo kuna uti magasin selema ndengwa. Mais ngai natali ye ngai naza na baseki ya loso yazokoyela ngai bakopo ya loso nda makayabo na okipazi mungongo elobi na ngai oye kobikisa yezwa yango. Alléluia, alléluia. Mungongo lisoko kaba kopesi ete kabele mutu mususu me yozwa yango natunio mutu nazoto natika nazwaki yango nyonsolo baitika na sina zwaki yango. Nzambe apambula yo, Nzambe apambula yo. C'est-à-dire mama wana amataba niveau akomi capable ya koya na dîme na yeko pesa ngai yango. Donc akomi na musale komi normal mobala yeko zonga yepe malade moyete ti lelo Nzambe asala musalakati na bango. Et ye a travaillé parmi bato bazo travailler na caisse église na biso. Nzambe apambula yo, Nzambe apambula yo. Na lobi likamne na micro po même ya ko sepela po ba mo balinga ko témoigner déjà basi ba ye bien lobi bato bazali nango yaka na onje na bisutala ndenga na za. Nzambe apambula yo. Nazotalisa pona koloba po ya suka na fils spirituel. Le fils, la fille spirituelle ne trahit jamais son père. Alléluia. Alléluia. Ne trahit jamais son père. Azala kufa, azala zana pomoe. Tila utrahiri. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Maintenant nazokenda pona kusilisa. Mutu akozo bénédiction ndengeni. Alléluia. Pour mon texte na tangisa kibino totangaki yango ya pamba te totangai po makambo ezawa eloko ezo servir biso na leçon na biso mutu wana kombo na ye Jacob bapombo makandenge nini ata Nzambe asa pambula yo ata Nzambe asa bongisa avenir ya malamu mpo na yo eloko ya liboso Nzambe a prépara bénédiction na yo ezala activé pa ya mutu
bakabeni onga na yebi me faut pas activer bénédiction na yo. Même na ministère monaka moto a déjà appelé mais bako consacrer. C'est parce que pour activer bénédiction na Nzambe likolo na yo. Même tant bazo polisa musali ya Nzambe Josué Nzambe ayebisi alobi ayebisi Moïse alobi kamata Josué mwana ya Nun parce que c'est un esprit ya Nzambe kati na ye ochele ye mafuta. Il y avait déjà quelque chose en lui. Salayam. Au moment Abraham, l'homme que Dieu avait béni, dit quand Moussa Koli a l'obéa, je rendrai ton nom et je te bénirai. Mais là, on est ambassade. Abraham, pour que tu aies la bénédiction, il faut que tu aies Melchisedec. Bakutana na cheve na lukoku wana esika ya komekana nde kombelo kuane lobi cheve ezali balance bakutane na kati na esika wana. Abraham abimisaki quelque chose azana. Abraham abimisaki quelque chose azanango babengi yango abimisi jim de tout wezalaki na ye apese pa mutu wana apesi ye lipa apesi ye vinyo nganga Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Abraham apamboli ye mais azaki na bénédiction ya Nzambe. Abraham apamboli ye activer bénédiction kati na ye. Est-ce que vous comprenez yango? Alléluia. Papa oyo avant kufa amoni akomi vieux. Dans la bande ko tangi siko na ndako même na butu avant na ya na tangaki en lisusu mbale aso na sekaki na lobi Nzambe merci po ngai na okufa siko yote. Abraham azo pambula mwana amoni alingi akufa parce que amoni bande kuna ye mususu nde kuna ye Ismaël akufaki na ajia kumaki na ngwana. Ayebisi mwana alobi na yebi mukolo aliwa na ngai te wi poli wa yake tunda nsangu te minalina pambula yo avana ku mengana zo kanisa ke yo pambula mayo sikoyo kapo na liwa te bozana raison ya kubanda pivi ya sika ya ko bénéficier bénédiction na yo. Alléluia. Alléluia. Ena maloba wana nde apambulaki Abraham vi na Yesu et changement na kati na yango. Alléluia. Tozomona kaka na mutu lokola ndenge musali Nzambe alobi awo mutu azozwa bana na ye yaza na bénédiction ya père azomema bana koko na bango apambula bango. Nazolo pona Joseph en Égypte na chapitre 48 Bible ezoloba bayebisaki Jacob akompe mubange miso ezomona malamu te bayebisie mwana na yo Joseph aye. Alléluia. Bobungisa 7 points na tangisi bino te soki mutu aza mwana ndenge mwana abengai merci ndenge mwana abengi ngai na ye soki mwana abengi yo oki mwana ye eloko nego salam même soki oza faible nanzo même ozobele okosangisa force. Joseph alalaki na mbetu ya maladi ayoki mwana balobi Joseph akanisi Joseph fo amemi ba en Égypte ozoloko ya koli akanisi Joseph oyo achi en contact na roi ya Égypte apambula ye roi saïla ba malamu abino pour na Joseph il faut na bota makasi yasi na pambula mwana Nzamba pambula yo nazotinda teke prophète asala yango omoni ezala bamikongusu nakendaka na bureau kuna makolo na shwa na ngai moko me natiki mito misato na ndako nakei na zongi ezala bata nakotaka meme na babiso oyo bato nyonso bakotaka ya ba 207 nalinga nakota nayoka bamasolo kuna so nezanga mona vola moto abetelanga lisolo azali
na babiso wana meme ya milayoyo oyo bamasolo soki ya politike soki ya bale soki ya ndenge nini tokaka yango kuna awe mama moko landinga ba papa okeye oye moko bien loko basi ba ye aya pesi ngai 1000 francs na ye me mbele ya zana mbongo mbele ya zana mbongo ya zana mbongo ya zana voiture mbele ya zana voiture ayebisinga lobi na pesi na merci mama alobi a père loba tali loba ngana yebise mama tozala sérieuse na makambo ya nzambe kaka milo naloba liloba. Est-ce que vous comprenez? Maman tozala sérieuse soko zangi mituka mibale mobali akena moko mosala yo tikani na keti na yo kaka milo na uti kosala mosala na biro nyoko langa papa naloba liloba te asekali pipere na comprendre mais na obakisa tikende na yo soni esali yo zotikali nzambe apambula yo ntango joseph aye pere ayoki joseph aye asangisi makasi na ye anyati na se aye na bana mibale efraim na ndeko na ye na manase apresente ye atuni ye bano bana nalobi depuis na ye na Egypte bano na sina bota bango mibale ya mibale oyo papa yebisi ye alleluya yoka mystère ya bénédiction papa alobi bano mibale oyo nazopambula bango na kombo ya oyo ya liboso Ribin na mibale Simeon bakomi lokola bamapasa alleluya bénédiction ya nzambe echangeaka mutu soki eza na mutu moko aza na mbongo na famille na bino yo okoma lipasa na ye bakomisaka ye bokoma bino mibale abi ye nazopambula ya liboso lokola ya liboso naza na ye wakomi lokola bénédiction kozwa kokote lokola moko na bana na ngai pamboli bango e alipa kozwa par moko na bandeko na bana na yo na bandeko na yo tala na mzamba sala nzamba pambula yo nalingi nakufa lukila ngai nyama omwendi kamna lopeli mpona mamane ya 1000 francs lukila ngai nyama lambela ngai na verset 4 ndenge molimo na ngai elingaka mon frère bapambulaka mutu avant malobe epima avant geste esalama molimo nde epambulaka omoni soki mutu asali yo mabe yo olobi na ye nzambe apambula yo eske eza verité nzambe apambula mpona yango te a cause parce que ngai nalingaka so nalobi yamba lipamboli oyamba mpenza lipamboli ya solo oyamba mopepe te oyamba lipamboli. Est-ce que olandi malamu? Est-ce que olandi malamu? C'est-à-dire bapesi en condition il faut poser ba acte moko salamaka moko yango nde commission bénéficiaire ya bénédiction nde aza mwana na ye ozomituna teke mwana na ye moko akenda kosenga ye eske ye aza mobola te parce que petit wana ayibi lipamboli ya ndeko na ye aza chasseur te azwaki nyama wapi na lupango ya papa na bango ya bibwele. Est-ce que vous comprenez? Jacob azaki Isaac azali mobola te aza na balupango ya banyama mais mwana wana ya liboso akomprenaki secret ya bénédiction te akei aumeli ti ndeko na ye adrible azwi lipamboli na ye do makambo eza ebele basi bateya bino yango nzambe apambola bino ya mibale lipamboli soki moto amerite yango eza na maloba eza na geste. C'est pourquoi vous monte prononcer maloba likolo ya mutu. C'est pourquoi vous monte imposer ka mutu maboko. C'est pourquoi vous monte ko pokula mutu bafuta ya bénédiction. Bako sala geste moko prophétique pour la bénédiction ya mutu. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Nzambe apambula yo. Donc c'est un geste prophétique. Je me rappelle une fois l'église mwana moko aye kopambula ngai azaki na anniversaire na ye aye na mbongo ya anniversaire apambuli ngai mbongo ezali komonana
Saint-Esprit alobi na ngai ye kopesa ye otie maboko te simbe na loboko omatisa ye amata na estrade na nsima tika ye azwi deja vent ya koma. Effectivement likambo nasalaki ngai namonaki un geste moko bizarre. Nzambe akoloba ke moto oyo lipamboli nepesa ye mbote na loboko opesi ye mbote c'est fini okotisi ye na kati na grandeur na cour ya bagrand akoti na cour wana mpo makambo ya basakoli likolo ya Ezaïe ya Élysée babwakele ye kazaka bazwi kazaka babwakeli ye akomprendre eza apele ya nzambe abandi koya keba na bageste prophétique si tu veux bato bozokambama na prophète keba na bageste prophétique geste prophétique za mingi okoza lobondeli mingi abisa lobi te moto oyo yebisema lobobuyi me yo néglige lobi anga si loboboyi te po ana bondelaki mingi obote ezoya te me ntango mosakoli alobeli ye maloba akonsidere yango azongi na ndako nde bandeli ya bana kobanda na Samuel bana babandikati na ye. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo. Nazokanisa ke nazwi deja temps ya matei tambola yi makambo mosusu etikali me mokolo mosusu na kote yango. Tala makambo nazoyebisa yo. Naza na verset moko biblique na mukanda ya Hébreu chapitre 13 verset 8. Bible ezoloba nini? Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mêmement Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bible est mukanda na Hébreu bokeba po oyo asala promesse aza fidèle. Nzambe aza fidèle na fidélité ya Nzambe yango lelo nakolekela na maloba oyo nazolinga nasambela mpona bino. Est-ce que bondimi yango? En fait tango prophète ayebisinga papa likolo ya bénédiction du Père alobi eloko mwana sengezi eloko monene bénédiction du Père nayaki awa matei na te yoyo c'est bon na pesa enseignement moko systématique te matei na te mpona kopréparer yo na bénédiction mais en fait naye mpona kopambola bino. Est-ce que bolandi malamu? Mpona kopambola bino eloko na kosala eza nini? Ngai na koprononce bénédiction mpona bino na kotalisa bino makambo esalamaki na mukanda na Nzambe bosala yango ezala mokolo ezala mwana moke akobongisa offrande na ye akoremettre na maboko ya prophète Ezekiel. Prophète Ezekiel na nsima na prière na kosala aosambela mpona bino mpona confirmation ya makambo na bino. Est-ce que bozolanda malamu? Est-ce que bozolanda malamu? Parce que nayebi ke lelo bokozala surpris na makambo na zolo. Parfois bato bakanisika ke non ngai lokola papa alingaka ngai mingi aopambola ngai ata na pesi eloko te. Bamosusu bakanisaka nini? Ye moko prophète ayebeke ngai nazoka na ngai mbongo te ezalanga mwana ya classe. Bato baza toujours bakanisa bamakambo nde bango bakanisaka mais Nzambe akanisaka lokola yo te. Est-ce que olandi malamu? Soki Nzambe akanisa lokola yo mbongo ya veuve wana balinga bazongisila ye epa Jésus ebandimaki yango okozonga na ndako okobongisa offrande okobongisa oyo ekosepelisa motema ya tata. Est-ce que olandi malamu? Est-ce que olandi malamu? Mpo ame na ye epambola yo avant nakende na kopambola yo lelo nazopambola yo
Alléluia. Na ko prononcer prière likolo na bino na kati na lisanga. Zala na kondi makati na yo. Parce que musol me fele papa yo moko simba ngai. Ezama la muzama bete mekam na zo sana ibia. Na ko vérifier na sak na nganso ina tamboni na wili. Na kuenda yo. Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Prophète ako confirmer makambo na kolo. Pourquoi nazolo bayang? Père akoye ko pambula ba kokote. So itata na bango amemaki bango te. Mama bozola. Ay, s'il vous plaît boya. Au pesa bolim sendena na utiliser bino. OK, vous t'aimez liboso. Omoni tal te botele liboso. Ngana zali papa telemao. Botela ngayo. Omoni bana mibale batelemi. Oya zamu kono. Oya zaleki. Bozomon makambu ya nzambe. Papa me mbango epa ya koko na bango. Mais papa a eu une notion ya makambu ya nzambe ndenge kosalama te. Donc notion a eu révélation ya nzambe te. Mais koko mi chezomo na lisusu te. Ya memeli bango. Tango komi na bango papa zomo na bien te azwa maboku na ye acheli oyo acheli oyo. Tango ache maboko azwi loboko ya droite oyo sana situation loboko ya force acheli yango mukolo. Bozomona azwi ya mwasi atikeli acheli te papa achaki ya makasi acheli azwi ya makasi ache ya papa na bango Joseph amoni père ki mubange lekie afongoli maboko na tata acheli mukolo droite acheli leki ya gauche. Papa zongi papa lobi mwana tika ko nyokola ngai maboko eza ya kolemba na yebelo nazo sala. Na domaine spirituel biso za ba pentecôtiste pour travailler na Saint-Esprit faut kolanda directive ya molimo mo musa. Merci. Samba pambula bino. Donc na ko wendra ye na ko pambula bino lelo. Kokanisa te lokola mukunzi ya basoda ona lingaki choloboku na lepre na ngai te. Je veux parler. Omoni taona kopimisa malopo. Banji na nzambe ba ko récupérer yango. Osena amusa. Ngai na ndimaka malobe ezoloba ke nzambe akobimisa parole moko me ba messager ya bonne nouvelle baza ebele. Ba ange na nzambe sona bimisi maloba bakokima mbango na maloba wana pona ko exécuter yango. Bango ba yebi esika nini misale ezali po chômeur azwa musala. Bango ba yebi esika nini mariage ezali po muto azwa libala. Est-ce que vous l'avez madame? Zamba pambula yo. Zamba pambula yo. Na zamba témoignage ebele ya kopesa bino. Mais na lingi yo kota na liste ya ba témoignage. Telema likolo esikozo. Oyo zali nzambe. Ozali nzambe ya vinanga. Alléluia. Ozali nzambe. Yo bongwani ozali nzambe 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 ya vinanga kita yo sala nzambe nzambe ya vinanga na yo nikolo lelo eza mokolo na yo nalingi témoignage ya bato mosusu te yo koma témoignage
na yebi problème na yo te yo yebi yango nzamba yebi yango mais kobondela na yo eza signe ya foi ozobanda koyebisa nzambe même chose likambo bondela mpona yango esimba te lelo loba lisusu yango na présence na nga na koakompagne libondeli na yo lokola vie eli lelo po ete nzambe asala bomoi na yo banda kosambela na kombo na yesu. Swankembo pe masanzoli yawe makambo pesa kingana lobela bana na yo na lobeli bango etikale loko moko iloba na yo kokisa makati na bango nazolinga na pambula bango kolo nzambe na nguya nzambe malamu moko na badevoir ya père eza ya bénédiction ya bana tata pambulaka bana tata asuetaka bana bolamu na bango bana bazala malamu tata alingaka kokelela ya bana te mpe papasi ya bana te nzambe kita yo osala nzambe yoka losambo ya bana na yo meme tant kosambelaka na kati na kobata nzambe yo oyokaka obatela ekimia na sambela mpona yo tombola mboko likolo lokolo ozozwa eloko epai ya nzambe. Dieu est fidèle, je le crois. Dieu est fidèle, je le crois. Par sa parole, il me conduit. Dieu est fidèle et nous pouvons compter sur lui. Dieu nous écoute, je le crois. Dieu nous écoute, je le crois. Par sa parole, il nous conduit. Dieu nous écoute, nous pouvons compter sur lui. Na kombo na Yesu kolekela na evre ya Golgotha esika Christ alobaki Père, tout est accompli. Na telemi na maloba ya Christ na kombo na Yesu bénédiction ya lola pe ya mabele ezala likolo na yo. Alingi koloba rosée du ciel mpe rosée ya se ezala likolo na yo. Ndenge Bible ezoloba bénédiction ezali koatire faveur ya nzambe likolo ya mutu tikete kobanda na temps oyo Dieu tout puissant, le Dieu que je sers, asala yo grâce kobanda lelo na kombo na Yesu zwa grâce epai ya nzambe zwa grâce epai ya bato na kombo na Yesu
molili ndenge komami ke kumela sekote tika bénédiction na nzambe ebenga na molili ya Satan likolo ya vie na yo. Même koloka baloka yo, même koloka balakela yo mabe na parole olandele na pouvoir autorité kolo apesa ngai lokolo évêque na longoli yango na kombo na Yesu. Nda kombo na Yesu ndenge Bible ezoloba na Deutéronome Nzambe alobi ngai na coordonné na bénédiction elanda yo ndenge mbwa alandaka nkolo na ye. Kobanda lelo oza na mpose ya misolo, misolo eyeba solo na yo, eyeba adresse na yo. Oza na mpose ya mariage, mariage eyeba yo, eyeba adresse na yo, eyeba elongi na yo na kombo na Yesu. Molili nyonso brillard basopa likolo ya dossier no ya mariage na longoli yao na kombo na Yesu. Nazo sakula likolo na yo mokili erabase yo okomi dernière personne. Mais nazo fonctionner le ban ensemble okozala mutu okozala mukila te okozala likolo okozala nasete malobola tanzoto na bombo na yo au nom de Jésus. Nazo sakula likolo na yo malobo elobi alongola mubola to alongola mubola na fumier na foule na poussière avandise na batu minene na lobi aloba likolo na yo fungula vie na yo Zambe avandise na batu minene yo ndengo za wana okota bisika memo biso tokota te okuta na bato meme libota no bayeba na bango te esala ma po bénédiction za likolo na yo grâce ya Nzambe za likolo na yo lokola grâce ya Nzambe ekotisa Joseph na kati na palais royal yo okota na bandako ya bakonzi na zoloba likolo na yo ke bénédiction likolo na yo eme mabomo imulai kati na yo. Na programu ana mwalimu na Nzambe na pambu na yo ezali mafuta na pambu ya katakuzi Nzambe alibuna wende yo lelo Nzambe ya Nzambe tanto zosolo na zana même tine exelobi na moni pula ya Nzambe ezopekisa ngai na ya te mitina dernière minute mais na moni Satan sa mukosi azo wendre yo ndenge solo ya mafuta ezokisa ndenge gloire ya Nzambe ekokende misikel kula bomo na yo Nzambe akosele yo publicité Nzambe akosala makambo nettoyé na yo mais évitez combien de plus il y a une chose à part c'est le boulot là c'est le langage Olo Yesu na yebi osuna kanga O kolo Yesu na yebi olinga kanga O kolo Yesu na yebi osuna kanga Kumama Nzambe malamu Nzambe monene Oh Dieu, alléluia Gloria Santa Barakonia Baba Robosokoro ya Baba Baindeka Rosoko ya Baba Baba Dieu, alléluia In the prayer God is day sanctified Kolo Nandi Milakayo Nandi Milakaba directive na yo Ondimi na temps oyo kolekela na maloba oyo kolekela na temps ya bénédiction du Père kolo maloba oyo
Et attention, tu n'as pas eu à me servir na yo Ezekiel. Nazo wendro na kombo na Yesu. Hello. Gloire ensemble. Gloire ensemble et couvrir yo. Je vous remercie. Je vous remercie. Gloire ensemble. Oh, ya Santa Baraka. Gloire ensemble et couvrir yo. Oh, ya Santa Baraka. Oh, ya Santa Baraka. Lord Garfal. Nazo wendra mabuku na yo. Sambe minen animonis. Nakati na bomo na yo. In the glory, God, stay sancti glorified. Robo sokoro ya baba baba baba. Reign this day sanctified. Yambanguya na Zambe. Yambanguya na Zambe. Yambanguya na Zambe. Yambanguya na Zambe. Robo sokoro ya baba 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 baba. Christ alobaki na baye koli. Comme mon père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie. Lelo, mafuta na Nzambe likolo na yo. Bible ezoloba, Jésus autaki na présence ya Nzambe. Molimo mosantu atondisi ye. Sangu na ye bande kopanzana. Tika sangu na yo epanzana. Même si bandimela kite bandimela maloba yo zolo. Même si on considérer te pas considérer yo. Na maloba na yo. Ebina maloba na yo. Basi ko baba kobota. Ba chômeur. Obo maintenant chômage ba ko joni sana. Azana position bon ba ko zombo. Offrande yo pesi à foi et comme la clé Zamba belle une offrande munene à Golgotha au Christ a pesama iloko lambeka kubandele l'offrande même pas pote kangama et fungwa na kombo na Yesu osabule kina munoko na yo même bibuke ya libande amboke kufungwa mela yo même na kati amboke kufungwa mela yo même bakonzi baboyamba yo asakoli yango na kombo na Yesu lelo ezali dimanche ya yambo ya décembre nzambo ayanulaki ngai po ete Regine abala na semaine ya suka ya décembre nzambe asala miracle koleka na bapriere nazosala lelo mpe nasali na bana na nzambe pamboli bino na kombo na Yesu amen simba lobuku na ngai Nzambe na ngai atelemisa yo na kombo na Yesu. Amen.